Nazali Congolais à solo parce que Nazali chef de ma belle. Village de Manzamoyo. Donc, Oto Sali et Kangami Nase et Kangami Pewapi. Le corps a batikeli makamunyo surtout. Pas ya fachi. Lelo eza jour na biso te. Eza jour na ye. Yende mutaye kota la biso. Abimisa oya memeli biso. Oyete. Avant de télémisaye, papa, président sectionnaire Yaka, a 3 minutes d'animation pour Ngouya Owana et IDPS vivant! IDPS vivant! Sali, cérémonie au Bomoni Binoni au sommet. Et ça, on a dit que Bomoni fallait pas Sali Kolo. Kumbanda velela, kumbanda velela, o masumu menaya kulombanga lepo. Kumbanda ve, oya ya kumbanda velele, kumbanda velele, oya ya kumbanda velele, omasumu menaya kumbanda velele, oya Masumu menaya kulombanga lepo, kumbanda ve, oya kumbanda velele, masumu menaya kulombanga lepo, kumbanda velela. Tobakisaki wana likolo ya makambo baoto sala poefweza toko kota na mukili ya woza na masumu oboma ozana makila pouvoir koyate po pouvoir ya chikoyo tozana ngo eza pouvoir ya Nzambe. Nasir biso tonyata ba Congo tokendeki campagne ya président na Papa Kombo me boyoka ki résultat oya ba Congo sango ezali toko continuer toko kutana na bango lisusu oh malembe tukwendile malembe malembe kaleke malembe malembe bajene malembe ebiso nyonso sima ya fashi abale na tolo omuna kuya ame ebiso nyonso sima ya fashi abale na tolo lila kuya ame malembe bapapa malembe malembe bamama malembe ebiso nyonso sima ya fashi tango yo eza tango ya IDPS bamata bakitya le 30 ya bu bango bakokende biso tozo kota tango yango yo likambo tango yango oyo tango etweni
Mama yango papa yango likambo na tango na yango oyo tango ya pasi mama yango yo balege yango yo likambo na tango na yango oyo tango ya pasi kota uta poba sali makambo siko ifoto tindika ye boyete luvutule kuna katuka luvutula luvutule kuna katuka luvutula luvutule kuna katuka luvutula eke hemunuke eke sikubiata eke hemunuke eke sikubiata Merci beaucoup, merci beaucoup. Sikoyo, nous allons côté le Missa Moukonzi. Pour aye bisabiso, oyo amemeli biso. Papa Félix, bana bazana posa kolanda yo koyoka yo. Yango biso to bendani to tikali yo isika pour olesa bana na yo. Papa telema bapetelo maboko. UDPS, viva! Viva! UDPS, viva! Viva! UDPS, viva! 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 Tshisekedi, héros national, Papa, maman, Andeko, nazali na esengo mingi ndenge boye boyamba ngai nasengi pe bolimbisi po nayebi ke bovandi quand même mutakala awa bovandi mwa ngonga molai ezali po nazali na bapaya bayelaki ngai ebele na ndaku esengelaki te nabengana bango nalobi nayambaka bango mbangu le temps esila tolongwa toya na bambuteyage nde toye kokoma na ngongo tokomi me likambo ezali te ezopesa esengo ya kokuta bino bozalaki kozela bozozela oyo ya ngai message na ye nango nazali na point misato na message na ngai. Point ya liboso ezali likambo oyo etali le 31 décembre. Point ya mibale ezali likambo oyo etali banguna oyo bazali kofundisa UDPS na biso. Point ya misato ezali point oyo etali retour ya edembe ya président na biso. Na likambo ya yambo oyo etali likambo ya motuya oyo ya le 31 décembre boye ba ete biso UDPS président na biso atikela biso lingomba oyo tobengi rassemblement. Lingomba wana ezali kokambama na mwana na bino Félix, c'est-à-dire ngai moko. Lingomba wana
mission na yango banda tosalaki yango ti tokokabwana ti kokufa mission nango ezali kobundisa monguna oyo alingakanga biso atia biso na bowumbu. Tant que mission wana ekokisami te tokolemba te yango na ba étape nyonso toleka boyebi yango po tozalaka na bino banda le 19 septembre oyo année passée oyo tobengaki carton jaune bitumba esili te bitumba ezali kokontinue bazoboma biso me tozolemba te tokolemba pe te po ndenge bandeko oyo bauti koloba liboso na ngai président sectionnaire na président fédéral balakisi ete bitumba oyo elingami likolo epai ya nkolo mpe na se epai ya bakoko na biso elakisi ete oyo ya biso arme tozali na yango ezali arme de destruction massive po moto atelemelaka nzambe azali te moto mpe akoki kotelemela volonté ya bakoko na biso azali te moto akoki kotangisa makila ya bana ekolo oyo te sans ke amema ngambo makila ya bandeko na biso ya bana mboka etanga mingi ezali kokontinue kotanga ezali nde mpo na bongo nde totelemi tozozwa nguya ya kobundisa monguna le 31 décembre ezali moko lisusu ya bitumba oyo tozali na yango mbaloyo tozali biso moko te mbaloyo bamupe bakoti mpe makambo yango oyebi malamu ete bamupe depuis année passée babengaki bana mboka ntango bamoni makila etangi likolo ya individu moko aboyi kolongwa na pouvoir alors que constitution ezali wana eza kolakisa ye ndenge kolongwa na pouvoir yango mpe azwango na moyibi élection ya 2006 alongaki te amitié wana na complicité ya bato ya libanda élection ya mibale emonani clair na bato ya libanda kutu bandimi yango président na biso Etienne Tshisekedi mutu alongaki mais ye atingani abomi lisusu bakongolais ekomi ntango sikoyo ke akende na malembe po constitution wana azalaki kosalela oyo alapelaki seleka ke akorespecte yango ekokisi mikolo na ye yakanisaki ke ntango azalaka kolapa seleka wana ezali seleka ya libela seko na seko akolonga susu pouvoir te ayebaki te ke mikolo ezoleka chaque jour mikolo elekaka mpe ekokokisama ntango mikolo ekoki azangi ndenge ya kolinga kokende atangisi lisusu makila ya bana mboka bamupe bauti mawa babino otika nzela wana totala ndenge nini na kimia na boboto tokoki kokende malembe abima akende na dignité nyonso tokoki kopesa ye au lieu na yango azwi oyo tobengi baesprit faible oyo bazali kati na biso asombi bango na mwa mbongo moke balandi ye na bozoba oyo alakisaki bango batrahir biso baprofite na liwa ya président bakanisi ke lokwa président akufi bana na ye nyonso batikali wana bali bana bazoba bakokoka makambo te or azoyeba te ke président alendisa biso kolendisa biso tozali bana ya UDPS bapapa na biso bango oyo bamonelaka biso pasi balakisa biso nzela toyebaka ke bitumba oyo tozali déjà préparé ke ntango mosusu na volonté ya nzambe bango bakomona suka na yango te donc biso esengeli tobongama tomema yango tina suka
yango wana tozali nga na ye koyebisa bino likambo kobanga ezali lisusu te pouvoir oyo eza komibenga pouvoir etikala pouvoir ya kombo baza lisusu na eloko ya malonga te mikolo na bango ekomi ya botani bozala na kondima eloko naza koyebisa bino pouvoir na kolakisa bino kaka eloko moko mpo bondima ngai pouvoir oyo nayebisi bino ke na 2006 na 2011 Kabila aganyaki eloko moko te na moko mais azalaki na pouvoir, n'est-ce pas? Et simbamaki quelque part pouvoir wana yango nga nazoyebisa bino quelque part wana eboyi déjà en 2006 a gagné l'élection. En 2011, Etienne Tshisekedi a gagné l'élection. Kasi tout le monde qui a Kingali, et ça a une volonté moko boye et outi quelque part. La minute où quelque part on a boye na initiative et zongi na peuple congolais. Pour inonder pour la kisi, les lots que vous commis peuple moko mature. Pour la kisi, la volonté na bino que vous a peuple moko oyebi et loko nini bolingi pour na bino moko. Nyonso et salemaka na mboka na biso ya mabe ezalaka po bazaka komona biso peuple moko ezanga maturité. Bakanisaki que il fallait pas décider les sika na biso. Sikoyo ba comprendre na ndenge to boyi na ndenge to telemeli makamongo il faut kozongisa maloba na peuple congolais. Ye moko apona bakambi na ye. Et yango nazali kolaka bino ke kosalema na 2018. Pona kozongela likambo ya le 31. Na ebisi bino bamupe bakoti likambo yango ezali likambo kozwa na sérieux na PTT basango eza kitoko naza na basango malamu ya koyebisa bino histoire ekomi pembeni le 31 décembre culte catholique ekozala moko biso paso ezala ba catholique ezala bato ba confession misusu tokende na ba église catholique nyonso o ezali na Kinshasa awa ezali à peu près 167 tokota na ba église tango misa nikosila tokobima tosali marche oyo ya kafukafu bobanga eloko moko te po bakolo mboko oyo ezali biso bobanga eloko moko te po tokosala eloko mosusu te ke kosambela kaka tosengi makasi ya nkolo tobimi po tosenga changement tango tokozala na balabala na moma wana bokozwa lisusu ba message ba directive pour tokoka osala eloko oyo peuple congolais alingi likambo tozali kosenga bino ekosalema na Congo mobimba lokola biso toza na Kinshasa tosengi bino nde bana kini tosala nde awa na Kinshasa bandeko na biso misusu batindi bakotinda ba message biso bakokende na ba province na biso nyonso po likambo wana esalema nayebisi bino awa ke changement ezali na nzela Kabila akoboma lisusu bato te
CPI ezali wana ezali kotalela ye. Bino nyonso o bokoki kozala na kati na bino na bandeko o baza na mapinga o babengi armée to na police bote ya bango. Boloba na bango que Congo balinga te changement ekokota. Esengeli na minute oyo baponaka na bango. Soki balingi kotikala na ka ya banguna etali bango. Po changement ekosalema. Tango changement ekosalema, bakokangama, bakenda boloko mpona makila oyo batangisi. Kasi soki baboyi kotangisa makila, tokobosa na yango te. Tango tokosala changement, bakotikala na armée, bakotikala na police, bakozwa kutu, grade oyo ya likolo. Bakopesa bango récompense, pona ndenge babimi ba héros ya mboka oyo. Baboyi koboma bana na bango, baboyi koboma ba papa na bango, ba mama na bango, baboyi koboma bandeko na bango. Tokomi na ngonga ya changement. Bolinga te. Tolinga te. Mopepe oyo ezali komema changement ekozala ekomema yango. Likambo nazoyebisa bino ezali ya motuya makasi. Bokokanisanga na mikolo ekoya. Po nazoyebisa bino ke changement ekosala. Biso tolingi changement esalema na kimia. Yango wana le 31 tokosenga yango. Soki baboyi koyoka biso etali bao baboya koyoka biso. Mais lokwa biso to ali souverain primaire. Peuple apesaka bokonzi, o apesaka pouvoir ezali bino. Lokwa bino bosi bo décider que kozala bongo, bozala sûr que kozala bongo. Yango naza koyebisa bino bo yebisana. Ba papa, ba mama, ba ike pe bakolo to sangana to kende biso banso na ba église. Bokende mosika te église kaka ya quartier na bino eza wana okoti. Ngana za na oya ngai ezaka na limete kuna na kokota kuna. Tokobima heure moko tango misa ekosila to sangani na balabala tokoyebisa bino likambo kosala. Bozala na foi. Po même liloba nzambe eloba yango oyo elingami na se elingami likolo. Donc bino lokola bosi bopesi oyo bino ndingisa ekosalema be lokola bino bolingi wana. Quelque part on a yebisi bino wana ezali sima na bino sikoyo. Quelque part wana comprendre likamwa mibale point ya mibale on a yebisaki bino ezali ya bandeko na biso oyo tozalaki na bango na rassemblement oyo misusu toali na bango na UDPS surtout oyo bandimi kokende kopesa lisusu mwa makasi na monguna oyo aza lisusu su na makasi te. Na tango nazoloba na bino awa boyebi yango basalaki eloko babengi congrès na bango ya moniato, congrès na lokuta. Congrès wana ezali organisé par ANER ezwi mibeko epai ya mokonzi na bango Caleb oyo aza sima ya Kabila po baboma UDPS na biso. Mayele na bango ezali ndenge nini? Babandi bakei tango basilisi mokulu na bango wana babengi congrès baluki bazwa papier na bango wana bakende na matete epai ya notaire waza na matete bakende kosigner notaire andima biloko wana. Mais nalingi nayebisa bino ke mutu nyonso akoki koyeba ye notaire wana esengeli apesa ye longonia na mboko oyo toza nanu na bana mboko balingi mboka na biso. Merci ndenge bobeteli maboko azali mpenza moto ya bwanya.
Tokuti papa wana, et puis on dirait que Makila il dépêche comme Tezaraka Makali. Papa wana zana leki na ye azali président, azali responsable sectionnaire na Kisantu Otalaka. Donc au moment on a besoin que comment ça vous avez dépêche dans la bénédiction. La famille va y dans la bénédiction. Mais qu'on a un sectionnaire na Kisantu, papa wana alobi ngana bosa ila musa na ngai. Toyebi esika yu dépêche wuti. Tomoni pe yu dépêche a solo esali opposition na biloko yo ngana koyi kokota ngote. Mayele na bango ezalaki papa wana ndima. Soka ndimi bazui papier batie likolo babia bakolo siège ya yu dépêche eza na boulevard Lumumba na biso. Baya na Mobulu butu batindi ba GR garde républicaine. Babomela biso bagarde oyo baza na siège na ntongo baye kotia bapolisier babake non ezali action ya police. Donc tozala vigilant nde likambo bazobongisela biso. Ntango bamoni ke papa notaire a résisté biso moko tokitaki na matete wana mpona kotala likambo yango na pembeni tomoni bakimi. Ntango tokomi bango bakimi bato oyo baza na vérité. Biso toye na mandoki te. Toye kaka ke to ba confronter biso liboso ya notaire. Totie kaka makolo na komi na matete botozo baolakisa biso tala mwana na mutuka bazokima. Bapakati bawo. Omoni ke moto atambolaka na lokuta akokaka kosoutenir moto ya vérité te. Eloko wana ete ya bino mpe mpona le 31. Bobanga te po bao bakoya ou bakoluka koya baza bato ya lokuta. Alors, tango bakimi, bake ko s'organiser. Lelo baebisi biso, batindi camion ya basoda, eye kozwa papa na biso notaire, bake na ye na destination inconnue. Donc, lobi boka moite, soki bake ko torturer ye, soki bake ko menacer ye, boka moite ke bala kisabino papier wana. Mais bo bangelo ko moko te. Po lokola bakolinga babotola biso siège oyo ya biso. Siège oyo ekufeli bato. Bobosana bacombattant na biso ya la nuit du 19 au 20 septembre ya l'année passée te. Lokola baningi bakomisa ngo likambo ya makila, il faudra batangisa makila na biso nyonso. Tokotelemela bango kuna, totala bango na kabila na bango, soki bakokoka kosilisa biso nyonso. Kasi nga naza koyebisa bino ke ebandeli ya kokende na bango nde yango oyo baluki. Toza na likambo ya kobanga te. Voilà na likambo ya mibale na ngaki na partage na bino na ndenge ke bobanga eloko moko te. UDPS ezali ya Nzambe. UDPS ezali état d'esprit. Tolobaka yango ezali état d'esprit. Okokuta moto aza nene eloko te, mais aza na état d'esprit na ye. Oye opesi ye mbongo alobi te, nga nalingi changement, nalingi mboka ebonga, nalingi bato nyonso nao bazonyokola mboka oyo, bazonyokola peuple oyo. Bango mpe baza na bana na bango bakoka kovivre na mboka oyo, un pays libre, un pays prospère, un pays digne. Po toza na bamoyen wana. Na 2018, tant eu des pestes et qu'on soit pouvoir dans beaucoup. Beaucoup de monde a dit qu'on transformer beaucoup. Il faut pouvoir dans l'île que vous avez à moïbité. Pouvoir dans l'île que vous avez à bosser. Bana na biso, il faut pas tenir la classe, pas bima na ba diplôme ya malonga. Et ça ba diplôme baza ko se kabiso na yango lelo te na mokili mobimba. Oyo zo na cop. Oyo zo na ndenge nyonso to yebi. Ba fonctionnaire na biso, il faut baza bata malonga. O baza ko sa de l'école. O baza na ba salaire na bango elongo bani. Pas bas salaire, il n'y a pas ma femme, les en acceptant la corruption. Justice, Nabiso. Et pour ça, la justice, il y a beau soumis.
et pour la justice, où ils allaient pour le droit, pour faire respecter l'état de droit. État de droit, et pour la loi, et pour la loi, donc, vous avez dit que aventurier, c'est pas ça pour moi que la Constitution est lobby que Soukawana, mais il y a ça pour continuer au nom de je ne sais quel principe. Il faut qu'on y soit là, pouvoir au biso aux alliés pour Luka, et pour changer, et pour qu'il y ait un sens. Donc, on tient Congolais Liboso. Congolais, Moutou, à cause d'abord bien en Mokanaye, avant que y ait un Papaya. Papaya, Papaya, toujours le bienvenu, Ndenge Tomesana, la culture, la biso, Toyambaka toujours Mopaya Nesengo. Mais comment Yoko Yoko Yambane Mopaya Nesengo, OPC Lamba, Soki Yomokoza na Bilamba Kopasuka. OPC Saye Fufu, Tokwanga, Soki Yomokoza Ngiyango. Et Sengeli Yoza Nanu bien, Oza Manamu, Bongo Pesa Siko, Mopaya. Possibilité à faire madame. Parce que quand ils allaient pour ça, les madame Canabiso, ils allaient en voter. Mon payazoya, Azan et l'autre mon côté, à Koutani, na Bandio, Bazali Kokamamoko, Bayokani, Bakabola Bomengo, Yambo Canabiso. Biso, donc ça tous à la Kakaka, Yakokita, comme on a passé, Kokufa, donc on l'a bandit. Bota la kaka bino moko kovanda na changwa combien de corbillards et de cacao les autres les bino wana tolobi ezali ya kotia na kati ya kindoki te o eza kindoki o ezali destin non soki botali mikili oyo ezali kotambola malamu okomona ke na mikili wana peuple na bango bakufaka très vieux bakomaka ba 80 ans, ba 90 ans, voire même ba 100 ans pona santé, pona ekolo ezokende malamu. Donc c'est-à-dire biso pe tokoki kosala yango, surtout que Congo na biso eza ya bwanya. Congo na biso et ça, beaucoup qui peut imaginer que la richesse est dans yango. Les lots Congo na biso est comme enjeu mondial. Quand vous avez comme communauté internationale des juifs comme Congo na Maboko, c'est parce que stabilité à Congo est allée quelque part pour impliquer stabilité. Il y a Mokili Mobimba. Donc ce n'est pas par hasard ce qui les lots communauté internationale et l'Ingi Kopesa Sikoyo, Bino, peuple congolais, souverain primaire, et Pesa Bino pouvoir. Bino Nesiko Moutoubo décidé pour l'Ingi Nanya Kamambo. Yango Bomoni, Ikambo et calendrier, la Téléméli Yango, et Biso Toébisi Bango, calendrier, toi, on a un problème. Et ça a des défauts, Tokota la Nenga Bobo, ça va défaut. Problème na biso mutu na bino okotela biso awa oya gagné l'élection en 2010 oya gagné l'élection en 2011 o kopesi biso a lelo akomi monstre po bino mofabrikaki azalaki dede lelo akomi monstre bozokoka ko contrôler ete alors bosi na nana ye botika biso sikoyo tokoka kokende malembe na maponolo soki toke na maponomi peuple a élu Nengenini à s'en sortir. UDPS Nabiso, to yebipe, Nenge, to s'en sortir. Dans un programme, na pesa kibino moi, ba étape Mickey à programme Nabiso, mais biso to yebi, Nenge to kamba moko. À condition que tous en un état de droit. À condition que tous en un moko na kati Nabiso. Toka bonate, biloko le quoi ba tribalisme. Biloko le quoi clientélisme, biloko le quoi clanisme, et Zali Bouzo Baba, et qu'on a ngai malam. Donc dans la langue de la biso, Zali richesse. Donc Zali n'a pas coutume la biso est Zali richesse. Mais elle a qui cité que pour Naza Moulouba,
nalinga kaka bandeko balobaka kaka chiluba naboya bandeko misusu non o naza mokongo naboya bandeko misusu non Congo eza ya biso baso nde tokotonga yango ozala muluba ozala mokongo ozala moswahili ozala mongala Congo eza ya bakoko na biso. Alors, na likambo oya misato ya suka ezali likambo etali bozongi ya ebembe ya mowei kondo président Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Boyebi bino moko ndenge tomoni passe le 1er février tango sango oya liwana ye ekomelaki biso kasi ndenge nayebisaki bino président déjà tango combat na ye bandaka nazo se souvenir toujours ezaka na 1981 ebandeli wana bauta kokanga bango mpona lettre ouverte ntango balibere bango abengi ngai mpo ngai natikala mokolo baya na ngai mibale basi bakendeki bavoyage bazalaki deja kotanga na poto nga nazalaki awa natikali abengi ngai abina nga bakangaki biso na mobulu ozwaki temps pour comprendre te tina nini bakangaki biso voilà tina bakangelaki biso tozokundela peuple tanga lettre ouverte na biso oyo mobutu azokanisa ke ezali contre ye alors que ezali pona dignité ya peuple na biso 1981 bakomaki lettre wana na 80 na 1980 soki botangi yango lelo boluka yango mpona bao bayebi yango te botanga yango lisusu bokocomprendre esika komba na biso euti bokocomprendre clairvoyance oyo ezalaka ya balider oyo basalaka bakomaka lettre wana bokocomprendre mission oyo UDPS eza na yango nga mpe na comprenaka jour wana tozolaka na président alakisi nga mpe nazalaka na mwana moke nayaki na 17 ans 18 ans presque ntango azoexplike nga biloko wana kayokame na motema na vi me papo aza liboma te biso moko awa tokobundisa mobutu ndenge nini moto ana arme aza na puissance ndenge wana na mindele bafukamelaka ye biso moko azolobaka eloko oyo tobandi oyo peut-être biso tokomona suka na yango te mais lokola tobandi yango topesi bino message topesi bino relais déjà boyeba yango epuis bocontinue nango soki biso ekomeli biso ke tozala lisusu te mais kobanga te mobutu akosala biso eloko te mpo abangaka bamindele lokola biso tosi tobimisi eloko mokanda oyo bamindele bamoni yango ke oyo eza na kati eza mabe te akosala biso susu eloko te akoluka nde abangisaka biso kaka na akosala biso rien effectivement tocontinue bitumba wana na kokola toza kocomprendre na ndenge toye kozwa donc ntango président akufi le 1er février réflexe à liboso ezwaki ngai ezalaki ya koloba il faut pas se laisser abattre il faut pas kolela ngongano Félix yango ekoki telema nazwi visite ya secrétaire général lokola matanga yaki secrétaire général aye secrétaire général asenga tokende pembeni nga na ye tosololi na ye tolobi ndeko likambo totikali na yango ezali responsabilité monene esengeli sikoyo toyeba kotambola elongo tokozwa bitumba tokozwa matata tokozwa songi tokozwa biloko ebele baépreuve mais unité yanga na yo nde ekostabilize bato tolongwe wana tobengi bandeko misusu ndeko Valentin Mubaka azalaki wana ndeko Chibala oyo aza lelo na Bobungi bandeko misusu babandi
tosangani epai ya secrétaire général tolobi lisusu liloba wana voilà esengeli tozala na bomoko tobanga eloko te toperdre elombe ya solo me baide na ye totikaki na yango ide na ye nde ifosiko tomema nde ekozala arme na biso tokozala na yango. Malheureusement bandeko oyo bazalaki na kondima ya pete basali oyo boyebi basali wana biso bato totikalaki toluki tozwa contact na pouvoir oyo ezali mpo toyebi ke mokonzi na biso azali mutu monene et que mpo na kokunda ye tokoki kosala yango biso moko te esengeli koconcerne mpe bato ya pouvoir batia mpe ya bango contribution na ndenge que déjà ne fût que mpo na kogere masse oyo populaire ekozala mpo na korendre hommage esengeli polise ezalana biso moko na bacombattant na biso tokokoka kogere eloko wana te tosengi bango basimplike tozala na bango ensemble toorganize baobsèque ya président na biso tosengi bango badésigner place moko publique todiscute na bango na esika nini tokoki kokunda président na biso po peuple soki aleki wana akoka korendre hommage po azali moto ya pamba te azali moto moko il faut aza komérite mozole nyonso wana tolobaki nyonso wana baboyi yango mais au lieu ata baloba na biso polele boye ke toboyi yango bazosala bamanœuvre boyokaki likambo ya commission oyo esalemaki commission ya 3 délégations délégation na bango bato ya pouvoir délégation ya biso ya UDPS na délégation ya famille ya président bakutanaki basangati basololi bayokani yaki na mois de mai bayokani tokokako sala makambo wana ensemble ya liboso tokosala na communiqué po toexplike bana mboka ndenge toyokanaki ndenge toyokani na ndenge makambo ekosalema basali communiqué babungi pendant 2 mois mpona kotia kaka linzaka signature ya pamba ministre intérieur abungi ono aza aladi kabila na Kasai o ake Manyema o ake boye o ake 2 mois tango mama Marthe na poto kuna azali azwi makambo ame alobi non nakoki kondima susu mpasi ya boye te abengi TV5 bandimi aleka na plateau tango asali eloko wana eningisi mokili babangi balobi ono biso tosinyaki papier wana ça fait 2 mois bazwi yango batia yango na bareseau sociaux bafacebook banini nde toye komona yango ke basigne mpo eloko wana soki bosi bosinyaki mais pourquoi bobengi biso te bato oyo tozalaki na bino ntango tozalaki kosigne ekomi sikoyo ya tolukaka bino ekomi sikoyo ya korépondre na Facebook bon ntango basigne mpe batia yango na Facebook elakisani ke voilà batia ya bango signature ça c'est depuis le mois d'août que basalaki yango ti lelo réponse na makambo nyonso tolobaki na bango ke tosala epesani kaka te toye komona ke ekomi likambo ya balingi kosambwisa biso balingi tokunda Etienne Tshisekedi na poto kasi wana biso toyebi ezalaki volonté na ye te volonté na ye ezali akundama na mboka ya bakoko na ye esengeli donc ebembe na ye ezongawa yango tolobi ntango tokosilisa makambo ya changement oyo tozali koluka na mois de janvier ntango kimia ekokota na mboka ebembe na ye ekoya tokozongisa yango na bamoyen na biso moko tokokotisa kutu tokokotisa lisusu bato ya mitema mabe wana te lokola eza mboka na ye tozomona moto nini akopekisa ebembe na ye ezonga na mboka na ye te voilà yango wana nazoloba na bino après makambo tokozala na yango ya motuya oyo ya le 31 décembre
tokoya siko fixer date exacte avec programme pour boyeba mokolo nini ebende koya par quel vol ekokoma na Kinshasa et ndenge nini tokorendre hommage mpona mokonzi na biso. Voilà batata bamama bandeko na mokuse oyo nazalaki na yango ya koyebisa bino na pokwa ya lelo. Nalingi napesa bino lisusu courage. Naloba na bino ke bitumba tobandaka utakala nde nayebisi bino ebanda depuis 80. Bana lisusu bazali awa babotamaki nanu te baye kobotama bakuti bitumba wana ya libération na biso ezali kaka. Bitumba wana oyo towuta na yango depuis 80 ekomi pene esila. Bitumba ekomi pene esila. Ezali likambo ya kozala na foi pe détermination. Bozala na confiance na makambo naza koyebisa bino. Bobangi ezali lisusu na camp na biso te. La peur a changé de camp. Bozomona bino moko ne baza kobanga likambo ya marche apamba babangi babimisi bani donc wana ezolakisa kobanga mikolo etikali mike po tozwa victoire na biso. On a kosenga bino ezali détermination mais en même temps préparation. Bo se préparer pour tango tokolonga monguna tokokamba mboko oyo. UDPS il faut epesa exemple. Tango UDPS kozwa pouvoir tolingi babiloko ya scandale te. O bayibaki mbongo ya l'État, o bakangaki bato arbitrairement, o babomi bana mboka biloko wana ekozala te. Toko garantir ba droit na ba liberté ya moko na moko ya citoyen congolais. Alors bo banda ko bongama. Makambo ya bakuluna toko boma yango. Bana nyonso toko zwa bango obligation na école. Il faut yekola. Boyeba que pouvoir na biso ezali à changement. Nayebi que to vandi to mesani na makambo mabe mingi. Nayebi yango. Mais mingi pe ezali pona pasi tozali komona. Mais pouvoir au biso tozoya nango ezali ya bato bamona capacité. Donc excuse kozala lisusu te pona corruption. Boyebaka yango. Excuse kozala lisusu te pona moyibi. Ozala ndeko ya. Soko tie liboko na kesa l'État okokangama. Voilà batata bamama bandeko. Maloba Nike nazagi na yango pona bino. Na tondi bino suboto bitumba otozali na yango. Merci beaucoup. Bonjour C'est terminé, si tu veux terminer.